Voilà, fidèles amis téléspectateurs, vous êtes nombreux dans vos postes télévisés pour na Hollanda. Émission Bolingara Mingi, espace de vérité. Nde na ebisa rabino ngamo ya msala na bino vérité nde za biso. Wazara vérité te seke avant na ndaku akosara bato bazana kata ndaku. Yango lelo émission na bino espace de vérité ekitaki na sur terrain pour na osola na moko ya basala nzambe. Pour masolo leke bele ba spéculation zo leka mingi pour makambo etali basala nzambe na biso ya République démocratique du Congo. Sans plus tarder nazali na moko o babengaka l'homme, le prophète avec l'étoile de Dieu, le prophète Ngolu Chipamba o nazane à présent to solane masolo ezali mingi na opesa mbote poto solane. Bonjour prophète. Bonjour papa journaliste. Bonjour na bandi nyonso bazo landa biso na moment oyo. En tout cas nzamba pambola bino ya pambola mission. Bon prophète ozane sengoko ya mbaona na plateau na biso pe roya ngonga o pona osolana yo masolo eza mingi kasi opesi biso disponibilité non poto solana yo. Merci beaucoup plus na obandela lisu bambote belé ba merci belé po bandeko pe ba olanda biso balinga bayeba prophète Ngolu Chipamba, l'homme selon la volonté de l'Éternel, l'homme des étoiles, azanani église na ezali nini po to ko ba kati ya émission. Merci beaucoup na bandeko nyonso abanzi ke lelo ezandenge mususu. Oui. Bandeko bakozala beaucoup plus édifié par rapport à émission oyo. Oui. Abanzi kaka ndeko moko dejo bengi prophète Ngolu Chipamba, l'homme des kombo na ngai nazali moko na ba pasteur responsable ya grande communauté ACK oye kambami na notre papa le patriarche l'évêque Pascal Mukuna bisika papa zali voici ton fils na pesio mbote zamba pambola kwa na biso makasi église ezali na 17e mairie Poilou de bisika tozali avenue Kabaïdi numéro 72 de bisika tozali ko évoluer. C'est un peu ça. Na bandi bandeko tozokoba kokoba pe tosoli na mte oezana esenya boye ba prophète Ngolu Chipamba azanani ye moko lobi azam moko ya basali ya nzambe ya communauté ACK ya quartier Ndano. Donc o etali omoni l'évêque Pascal Mukuna na kata Ndano omoni nde l'homme le prophète Ngolu Chipamba. Alors prophète pas ces amis, pas ces amis, bien que toi ne sais pas, non, mais pas ces amis pour na masolo auto solana yo. Ceux qui te pas non pas battre te bio aux parmi bateau pe pour édifier la population congolaise. Le lot te poto sur la makamotali basala nzambe na biso lelo. J'espère que o ebindenge basala nzambe lelo bazotambola. Est-ce que kotambola bazotambola wana au mona pasteur azote ya na kati ya église azote ya pe libanda azote ya bandeko prophétie to recommandation o azosala ya bandimi ole asala yango na voix de l'Éternel azosala yango na kati na emoka na kiye siko comportement wana est-ce que pona yo ezosunga lingomba ya bana nzambe tote? Réponse nako opesi na mutuna wana eza tellement capital lelo eloko ezobebisa mosala nzambe ezaka ndobi kambo ba comportement wana basali na nzambe na webiso papa journaliste opesa biso tanto meka un peu ko éclaircir makambo désordre na l'église par rapport au comportement, c'est-à-dire mosala tozo sala oyo oleto vandisama kolandisama komi na nkolo Yesu bato bakomi ko yeso na ba idéologie babimeli bande makomi na nzambe balakisi biso biloko ya mokili balakisi biso kitoko na bango juste pour séduire ba oyo bazali ya nzambe comportement ya basali na nzambe surtout ba prophète omoni na tango bato na nzambe ya ndenge tozalaka biso so basali na nzambe ba vrai bazali ba faux pe bazali mais différence nini bandeko bakoki kosala po yeba ya vrai yeyo ya faux yeyo ezovandisama na message ozo bima na monoko musala za ya nzambe musala nzambe tango azopusa boso ya bato okoyeba ya travers message na zopesa bato wana. Est-ce que message allait pour édifier tu es allé message pour nous bato nzela le comportement des hommes de Dieu
na ba église lelo zomona makambo ezotambola vague surtout comportement ya basakoli bizarre na ndenge kosakana te. La fois passée na bisaki biso que musala o lelo ezobeba pourquoi ba montagne bangomba nde ezobebisa évangile nkolo Yesu. C'est toi qui n'as si kaba ndeko bavandi si basutukiti toi qui n'as ngomba te mais nazo biso makambo papa moment tozali oyo tokoki jamais ko confier via bana na nzambe na ba montagne mwana na nzambe il faut yeba ke nkolo Yesu azovanda kati na moto lelo na église na biso pona ni comportement ya basali na nzambe surtout les prophètes lobaki ke ezokoma mabe ezokoma na kotengama bit na objectif nango ezali ni bangomba papa omoni mutu na église moyembi abande koyemba zosimba miko nkolo na koyemba ni bato bozozo lokumu soki abandika okende basite ba montagne quelque jour azokoma prophète azokoma prophète non selon Nzambe mais azokoma prophète selon l'influence ya bangomba yango prophète et bana na Nzambe il faut te éclaircir na place yo oui te yango po bayeba to nga tokoba est-ce que kokoma prophète eza malamu to mabe kokoma prophète eza malamu selon la volonté de Dieu soki Nzambe apendi yo osaleli na nzela kosakola soki Nzambe apesi yo likabo papa yaze bakangaka yango te okosala mais na bandaki na début pona pesa différence entre oyo koyeba mosala Nzambe oyo azali ya Nzambe oyo azali ya Nzambe te par les messages tango azopousse baso bana na Nzambe comportement ozopona mosala Nzambe message yazo nokati mamunokolo Yesu azali musicien songolo pakala akomi boy oh musicien yazo kota na ba musicien mokili tango ozomona déjà mosala Nzambe abandi kovandisa na makambo oyo ezali ya Nzambe lisusu te le comportement ezo dessiner que c'est que azesu ya Nzambe te les to okay boy na profiter non na occasion na pesa papa Paulin Mukendi papa Paulin Mutombo mbote sika za motema mama Chantal Ndaya Paulin Mukendi pas à la papa Paulin Mukendi pas ali mais papa Paulin Mutombo motema mama Chantal Ndaya mbote belé le boss mto asimba ngai asala nga pepo na zamala merci papa tozokoba prophète lelo soki tozui ba comportement lelo ya ba sala Nzambe outi loba outi ko éclaircir malamu lelo ba sala Nzambe oyebisanga na acte wana so eza bientôt mabe omona musala Nzambe olie ate liloba Nzambe akomi mutaba concert ba fali na ba faire olie ate musala liloba Nzambe olie a prophétiser o etel makambo Nzambe ye akomne mutu asala ba émission ya buzoba na kata TV siko pona basala Nzambe pona bana Nzambe ba acte wana est-ce que ezo mema crédibilité ba sala Nzambe to ezo boma crédibilité ba sala Nzambe ezo pesa na passe na kolela ya bato toyebaka lokola bango nde bazali lokola ba papa toyebaka lokola bango nde bazali bambuma ya vie pona bato lelo Nzambe bisi bango siko na poisa ki bazaki ya Nzambe te papa jeunesse na robisa biso loko moko musali na Nzambe abengwe pa na nkolo Yesu makolo na ye ekoki jamais connaître ba milieu wana ya okuti musala Nzambe kati na ba message obinongo za nini na ke ko évangéliser lukuta musala Nzambe kati na boîte musala Nzambe kati na hôtel musala Nzambe na ba conseil bato mokili oyo tukotanga kombo wana c'est-à-dire que il n'est pas de Dieu un païen tout fait un païen c'est que mission za kati na sika na ye ezali ya kobebisa ya ko détruire musala Nzambe azana ba limite azana mission ozamba pesier ya bisika o na kosela musala na ye mission ezali songolo mpakala yomoni mutabanda ki papa na monde lelo tozomona ngo papa musu na yebi ki na kotanga kombote mais pendant na zoloba abatu bayebi aza mutabwatu azalaka na bwatu église neza ki bwatu bwatu seki de Noé oui François baby si makamu na biso que c'est la honte da kombo église kota la personnalité ya mutu ya mona sala ke miso de nyamna bi ke soko mona musala Nzamba zo tia choko kibana oui comment musala Nzamba ko tia choko ya na bandi ba yebi ke papa bandaki na mwindu toko makaka boye papa ko mipembe ça fait d'abord la honte de l'évangile en kolo Yesu de makambo yo to si sa place yo pour te éclaircir malamu bana Nzambe faut ba fondre mato ba comprendre musala na Nzambe tango zo ke ko samba na église faut yeba na kamba mi pa nani
j'aime ozala muto azobenga ba musala na nzambe makoloneza kana ba concert makoloneza kaka il n'a jamais eu l'état leki na TV ya fongoli bible ya boazo te ya bato évangile na nkolo Yesu émission comme kaka musicien sokolo pakala leki oyo musicien c'est pas ça l'appel nzamba benga ka muto apesi muto mission objectif ya mission ya nzambe kati na musala nzambe c'est pour amener le peuple de Dieu vers la vie éternelle oyo soko musala nzambe omi ko jouer rôle ya ko bungisa nde batu kolongola bango kati na bonzambe trouble ekoti oyo elakisi que bomabe ezalaki makasi lelo confession tobeta nyonso bapasteur nyonso tunatana eloko image oyo baconfession religieuse to na tia confession religieuse namoni bapasteur basango mpo na yo oyo basali mpo na kobimisa bandeko ya seni est-ce que tokoki koloba no église mpo bino boteya biso boyokani boteya biso bolingo mama ani tomesana na bolingo lelo tomoni basala nzambe ole basangana ya bolingo bakabwani oyo bakei na kana bango oyo bacorrompre bango bao bakei na bango oyo bacorrompre bango na corriger basala nzambe bakabonaka te mais babunda yoka na corriger basala nzambe bakabonaka te bible ezoloba boye bato mibale bakoki kotambola te soki bayokani te soki omoni bato bazotambola baza mibale baza misato ya moko kati na bango alungwe na ide mosusu seki aza rebeli te aza ya nzambe te po bisika bana na nzambe bavandi eloko ezolakiseke bana na nzambe bazali eza bolingo me makambo tuni ya seni oyo bazalaki combien bazalaki 8 sisi bandimi mibale ya pamba nde baboyi mibale oyo baboyi wana soki olandi c'est les catholiques natunaki mutuna papa catholique nde aza koinfluencer catholique azali nakolo bacerveau moko moteur ya discussion ya makambo ebele na mboka na biso nde eloko fo bato bacomprendre abandi koinfluencer makambo ya désordre ya politique na mboka Congo banda kala mais que Dieu soit loué parce que tout ozomona so baconfession religieux batelemi sikoyo na vivacité mosusu babandi kocomprendre ke te si tolandi kaka ide ya bacatholike oyo mboka ekokende na bulu yeke nzambe apambola mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que ayesu kondima ke oyo baconfession religieuse balobi wana parlement pesi endimi yango ye pasi nini andimi so ata catholique conteste yango yo kotelema na mokonzi ya mboka catholique devient maintenant l'opposant contre le pouvoir en place baza na leso bakopesa biso te église catholique bango basouteniraka makambo ya vérité d'exil vérité désir vérité ti lelo vérité mpe emonana te ekomonana kaka makambo ya confession papa donc faut bana zeba comprendre que peuple congolais tout ça ba congolais faut tout ba mboka mwa muke ba tu vois ba que peuple congolais faut ba que au déjà bandimi wana bandimi ba tu vas se préparer vers les élections c'est tout c'est 2023 tika bino ba jeunesse faut bosunga bana nzambe ba tika ba débat ba télévision ba misu ba tu ba ke wana c'est catholique na SSC na biso ke zaka catholique ndaza ko influencer donc catholique a influencé catholique a influent Seigneur na oloba mingi te po na omona de ato ke mabe mbote na mama eme ngolu chipamba donc na besika na to beta kinzonzi na so ndenga kati mama eme ngolu chipamba kombo de changer to changer ya okuna to koma dana o abiso koto mbote na yo siko zali na bandi bilo na biso ana tango ka mupanzi prophète na lanyo ningolobi koloba no eza malamu namoni bandeko baolanda biso lelo baoyeba qui sont les bons hommes de Dieu, qui sont les bons serviteurs, mais qui sont les mauvais serviteurs. Na kata lisanga na bino basala nzambe. Est-ce que déjà besoin de ko vanda ko sola bandeko ko laksa bango renote o tozo sala esunga lingomba ya bana nzambe te? Oyebi makambo zo sala malelo e bandi lelo te. E bandi ko sikeza te. Mais na tango ba eli nous avons les prophètes de Baal, nous avons les prophètes Nzambe. C'est-à-dire que là où il y a les vrais, il y a toujours les faux. Mais Baal Nzambe bazali appelé à koyoka Nzambe, ya ko salela Nzambe na bango. Ba koyeba les vrais et les faux à travers leur message. Oazaka tata na biso message na pesa biso. Oazali mukamina biso apesa biso message nini. Et là on a insisté ba tout ba comprendre. Musa na Nzamba zo ya na télévision maintenant ba message ko soutenir biloko ya mokili papa na pesi les exemple église ya boîte
boîte de massou yowe c'est-à-dire soki bato balandi ye mikolo bino boyebi ma polémique na ye na bombi na ngai ekoti na makambo moko na yebi soki mokomosu na tali na oki nzoto na nga malili na bizambe tozokende wapi musala nzambe azotelema na télévision pour soutenir que musala nzambe c'est normal akokota na ye na ba conseil ya bandeko ya biso to benga misa mukili akoki ko fréquenter na ye partout c'est diabolique il faut mutoyer banana mission nzamba pesier musala nzamba ye na émission ndenge yo bongisi ya yo papier boye aza na papier ya mabanga abandi ko boaka na poto mama songolo pakala c'est kinani pe azo ko filmer soki na télévision bato azoboaka oni bazosala force na ye musala nzambe force na ye c'est Dieu lui-même tant nzambe azopesa yo mission ba ke c'est Dieu lui-même ndazali soutien liboso tant ozwa na télévision ko yana idée teke na koboaka yo zoboaka mutu po na suka yo za journaliste mais nga musala nzambe message na ngezali que bana na nzambe na papa molama na cause la te mutu na boaki mama ko solo paka tozala bandimi na bapoto mais tokoleka na ba télévision teke na zoboaka mama na nga ya poto ya boy jamais du tout moi na nzamba ko soki musala nzambe par rapport à message par rapport à bilebo azomona kati na musala nzambe wana zate fona boko mabanga des autres wana nde koti mwa mingi na évangile ya lelo mais tozo senga na bana na nzambe ba landande liluba biso to lobaka retour à la parole hein ba landande liluba ba linga nzambe ba soutenir ba vision bazomona ke zela tozo kendo ce que ça m'a changer zelo ya malamu kangama les comportements des hommes de Dieu surtout les prophètes nazo tia point nde mutezo bebisa lelo évangile basala nzambe na bandi o bozoka oyo eza o moko ya bandeko na bino moko ya bakambi ecclesia nde alobeli mbote na yo l'homme de Dieu Josué Zozompiana dans Zozompiana mbote na yo na église spécifique ozali l'homme de Dieu na yebi Renan Yopé, l'homme en deux parties. Donc, le prophète, l'homme en deux parties. C'est que l'homme, va salir explosion. Donc, l'homme. Donc, mbote na yo siko za mbote pe na mama esika zali ba courage belé musala nzambe eke liboso te ya maloba nzambe ka nengo prophète alobi accompagner bana nzambe na nzela o esengeli ezala te to monolobi na esika wana bino ba prophète wana te bibino ya bombi komonga ya koko bimisa mena bimisa te lelo pona sa contre campagne na yo ngana e na kota peuple za nyonso to sa malamu ngana wakomisa okoto sa malamu te na oloba objectif na ngeza wana en plus ba prophète wana na ba pasteur baza sapider na télévision nalanda moko papa aza même kopesa bato respecta musala nzambe foza la poli tango zoti boso ya bato ba na boso ba mama boso ba papa ya baleki to pe ba yaya musala nzambe moko aleka na télévision beta scandale moko sina lobi yango na télévision wa yo pe côté là parce que na biso que je ne peux pas parler tango na yo ke loko wana matu lobi donné aucun kele donc il parle de bêtises à l'éclair pe bato ba komatango bato ba sepeli nango ndelo rezo ma biso lelo yango ba complication de stade que musala nzambe azana parcours moko otali boy ya omoni nzambe azaka nzamba za juste abali ko bimisa ba comportement ba misu bazaki na babali babombaka ba misu babotaka babombaka ba misu no beglise na bango babima na ba protocole babimi na ba chantre babimi na bandeko baboti na bana bazali batinda bana ba ko na ba debeso le kamikolo yo bazobi bunda na entre bango oya beti guerre c'est-à-dire nzamba ba ko église na temps moko ya repentance ba doit comprendre qu'il faut bazonga kati na liloba tout ça na nzamba solo c'est tout toza suna te ba archive te ya mutawali kana télévision na beta boy na tondisa boy na sala boy na saba ngo sala te l'œuvre de Dieu za ka concurrence te ezana ba homme tous pour ba ko sala ko le kayo yebi bango te ya omoni faut que na makambo nzambe kulanisa o zamba bengi yo pe ko sala les comportements ça détruit maintenant les le comportement va pasteur et sungate papa Paulin Mutombo donc na binde na obimawa na binde asala nga ya sala nga ba bien to na obima boye asala nga pona zala na mama ndaya na libota mobimba na ke zandu na zelamba malamu prophète zo kende poto koma na suka na bandi tozo préparer Rehoboth pourquoi Rehoboth
quelle est la vision ya Rehoboth na kati ya bana nzambe po belé ba olanda biso pe ba oya na Rehoboth? Pourquoi Rehoboth? Bana nyonso ya nzambe bana ya seka abanski boyebi wazolo bana micro kola lelo, c'est votre pasteur, c'est votre prophète Oluchi Pamba. Abanzi boyebi manière na kosala musala tosala musala nzambe selon les temps et la vision aux Zamba Pessi. Basi tout ça là qui déjà Rehoboth première édition, tout ça là qui deuxième édition, alors tout ça qui est dans la troisième édition. Objectif il y a Rehoboth, ils allaient la bénédiction de Dieu, l'accomplissement de la bénédiction et la délivrance de Dieu na kati ya bana nzambe. Musala Rehoboth ils allaient kapon Zamba pe sa repos kati na bato. Zamba fongola banzela ya muto abundi bitumba mingi, asali makamu mingi solution zoyate. Rehoboth yaka pona kopesa biso kimzo wa maya mpio tozomela siko na ba na mimbongo na biso po topema nde objectif ya Rehoboth yango wana bato belé a kati na biso nazana bilembo ba mariage ya bato babali nazela musala oyo. En tout cas il y a pas vraiment commentaire à faire bana nzambe bayebi toujours préparer ngo Rehoboth zo banda le 27 octobre ya mois oyo tozali c'est un mercredi il y a 5 jours autour na ba orateur ya ndenge na ndenge ba roya ko lobela mutuna soutermina ye le 27 le 28 le 29 le 30 le 31 nde to clôture ngo dimanche na poko ba tout ba na biso de partout so za na posa ya o participer to sambela pona yo adresse ya ko bunga te ACK limete ndano to za na 17e mairie Poilou so ko komi wana mwana noso ya moto ko tuna ye memanga na ACK ndano bazomema directement Roya ou participer na Rehoboth. Donc vraiment c'est un service de la bénédiction aux Zamba pe Sarabiso chaque année tout ça la rend. Et aeka na 17e mairie la Poilou. 17e mairie donc dès razo comme na Poilou wana ba tout baza wana dès razo tout na bango adresse bazo même la moko vers l'avenue Kabaïd numéro 73. Ah ndebisika Église ezali c'est bato musuba koza na besoin ya prière même ya musika aza malade ya kotambola te mais fala na Rehoboth bénéficier to repesa numéro mais pendant service roleka to sana ba manière to organiser ba musuba sana biso de bana mboka to yebinde to sala ba système ba prédication na biso en ligne roleka to repesa ba contact wana ba kolanda biso sans problème. Voilà, abonnez-vous massivement et suivez-nous à temps réel partout ce que vous avez na chaîne Abino Bolinga Mingi Ultimate Picture TV bébé Mounel télévision la source plus 243 la source plus 243 président Santama depuis la France dont Topesi Mbote belé c'est kozali merci na confiance na fidélité au tozoko bana yango tozaka na prophète Ngoluchi Pamba donc on a bengi Ngoluchi Pamba l'homme selon la volonté de Dieu l'homme de l'étoile qui brille au-dessus de tous. Donc ba étoile les autres briller nango mais eux ils ont brillé wana et l'équipe au mususu yango nde eux za volonté ya nzambe na kati ya prophète Ngolu Chipamba oza ya posa bénéficier ya maté ya malamu oza ya posa vie non échanger Rehoboth yango ko manquer occasion autre opportunité ote eza oyo ekoya lisu te ani oyo yango o ngande na abona za ya pasi ya kobota na bota raté Rehoboth epo na osunga o ngane na bwe musala bana bana ko ta demande tina suka na zwaka musala te prophète Ngolu Chipamba elo Rehoboth pona esunga yo na makambo nyonso toza nango atoza maladie curative nzamba osunga à travers liloba na eza malamu. Alors prophète okende to bandi de awoshite na yoki babi prophète achoko ngana yebi na ngaote mena yebi na ngaka reno ba prophète bazebele botika ko détourner musala ya nzambe o biso ni atoto zara nga sambela na alisute na sambela alisute non pas parce que na sambela alisute dans une église na sambela alisute parce que bokomande okosa boyamina biso bokoma okosa boyamina biso yango senga to ya na moko o aza membre ya kati ya lisanga na bino po atalisa biso nini o ya malamu photo lana est-ce que photo lana o mtozo mema biso nzama be toto lana mto mema nzama malamu nga olanda prophète Ngolu. Donc bateau bolanda biso mercredi tito comme dimanche olingara espace de vérité olingara Josi Makenis olingara libre expression olingara ba chaîne na biso za libanda mboka numéro to opesa eza numéro obo benga pona boya
tolukelonga nzambe nzambe balandaka ye nzambe bazalaki na ndako te balandaka nzambe tolanda nzambe na nzela ya prophète Ngolu Chipamba mwinde yengenga kaka. Alors prophète, moi liloba muke wana tozi programme ya robot tokoma esuka moi conseil point bandeko bazolanda biso conseil point basala nzambe oyo bazomema ba chrétien na mabunga conseil koki ko répondre déjà mbam ko pesa conseil na musala nzambe avant o pesa conseil wana ngana on a moi idée à conseil on a kana ibaka conseil ko pesa conseil na musala nzambe déjà atengami eza musala j'étais déjà ce que keboye po ezoga na société les faux ya mboka na biso awa to pesa bango tolité to lobana bango nde que va se repentir batika mabe bazonga ba frère na l'église baleka na procédure ya ba délivrance ya kenzamba sunga bango plus tard na vie soki bakozala ba appeler ya kosalela nzambe bakosalela nkolo OK bakena makambo nzambe na fox bami bato na perdition na kopesa bango conseil ya nini na wesa musala nzambe etika ko kene conseil na wesa musala nzambe etika ko chacho na ko biseke musala nzambe etika boya ata na pesi etoli wana zelo kola ozobwa kama mopeko moko ya pamba wana to kopesa tolite mais to kote ande loba na nzambe babongo na mitema bazonga na l'église bazonga la vraie chemin ya nzambe baleka na ba repentance na sima nango c'est la délivrance frère mabota na bango après wana soki nzamba ko benga bango lisusu na vrai suko appel ya zam ba osala nzambe musala nzambe ya ngona ndinga makasi ya mutute hein ya parce que jouer na commerce parce que jouer ne loko moko songolo pakala omoni muninga zo sala ngape français la nzambe suka otombe na bere tant otombe na bere soko supportant ngote c'est la perdition donc moi le loba comme bitambola biloba bikenda évangile côté ya batu sous message ya nzambe na ba télévision ezate papa na ngai zamba pombola musala bozo sala bango lelo ba commission ba système okuluka ba base musala nzamba le kina monsieur internet monsieur ke otali boye c'est qui musicien mususu ya mukila ya l'équipe a beti autour ba question kwazali babenga bonne ba porte parole wa na boa kinde kuna biso ya wera fsoni ten sakara na tuni question oyo pasteur komi sakara tseki de mkuta to azabi ma pasteur azopesa évangile pasteur on a l'obélateur makambo nzambe apesa bato ata makambo ya église ba activité musanza wani ko vendre la musicien wa arrêter zénith o boye ça crée une menace de désordre makambo nzambe il y a pas de conseil à faire mais il y a que des paroles na ko bisa bango étant qui peut moko na musala nzambe ba musu bazotala petit ba kanyo déjà so ba benga petite bataka moi jeune moko boale ba la télévision makambo nzambe za jeune te za ki petite eza appel nelo konzamba te katina yo dans le monde toza lelo na biso ke to komi na temps su konzamba linga tombola génération mususu atali ke ba erreur salame belé abimisi zoba ya bato wana libanda ba comportement na bango bimi ba ndimni l'église na bango bazaka société biso la communauté aseka na base za combattre ko sala ezate depuis nzamba pesi aseka vision tile tozali aw toko yate pona ni tozoko yate oko tuna te moi question wana que votre secret c'est quoi secret la biso ezali la crainte de Dieu l'amour de Dieu en plus la prière. Non, ne blague pas. Depuis qu'Aseka était Aseka Tileno, Okozela na sili sake papa, Okoleka nini pa, Oyoka Aseka n'échec. Biso to bundaka bitumba tozolonga, bal na biso et l'église bazomunda bitumba bazolonga, on a de très belles témoignages. Depuis communauté oyo, et papa ememi va moko ya délivrance, batu bazobika, batu bazokangolama, c'est de partout du jamais vu. Zamba pambola papa no suya seka papa foso mutombo zela na sili sana na po oyo te papa na biso sala endimami te wana zali patriarche pe azali pe moko na ba leader oyo libanga makasi na niveau ya mboka na biso Congo ba papa Dodé Luboya tozali na biso ke biseka biso na trama makolo c'est l'influence
tozo bangisa donc boni catholique azoko kate to tche pembeni kolo ah oui mais batu ba policier catholique c'est là c'est cas parce que natango akala catholique zela to sisa papa catholique ya zela ki lokola yendi lokolo aseka ya biseke papa yo baby si batu to tchi bango pembeni bis to zure oui seigneur eloko oloba oyo balasima na zambe na bande ko na vision na bandaku zela na sima oyo eloko asuka zela te na peso question boto aussi c'est pas comprendre que faut ne se déchirer ba yeba émission comme un souka déjà on est comme dans un souka déjà nous sommes là ni pratique to sena ka mafuta te to sena ka maite o beni to boka te musabi to la traité na pesa ki ndeko moko sala ke mission conseil na zala ka neto ko mara neto sala ka ne mingi na bi ko la taka susu musabi te ba be mo sango pona nini la tablement normal yo za chrétien a changé wana zani mtu pasteur ba route na on y bi kutu de namoni seigneur mbala nsima toya foka topesi na libanga moko wana atikane na libanga wana omo deja bwaki mabanga mais totikele nde eloko monene eske ayebi ke no eloko tolobango lelo te bandeko na nga mpe bwana kati ya ndako borépondre mpe batelefone banimero neno ezala na devant baposte téléviseur na bino ya whatsapp bokommente bosa estce lelo basala nzambe bakoma te ya mate ya esengeli to bakoma nde koexploite baposhe ya bandimi wana tolobango lelo te prophète tolobango mbala nsima bana nzambe basepelanga makasi bana nzambe mission boye esalamaka chaque jour esama vérité vraiment ekota esama yango oyo eza espace de vérité oyebi ozo koampeshe bato loba ndako c'est comme ozotikelanga ta na loba natiki na ngata oza contre faux otika vraiment tolakisa bato bayeba mosala yango tozosalela nzambe wana jose tokokende wapi tokovanda wapi mpe nani tokolanda lobi koeza susu te ya boya nzambe na ngai te nzambe aza nzambe ya bongo te ça va prophète na bandi topesi osu merci na disponibilité opesi biso mokwa lelo ya motu ezake no tokutana lisusu mikolo ezali koya bandeko bolandi biso na ye lelo eza mbala liboso mpe ya suka te ye nde aza l'étoile numéro 1 espace de vérité ya wifi nyonso tu bobandola nde na bamoma nyonso tu bobandolinga na bachaîne na bino oyo natangi tokomi na suka mingi oloba eza te mbote na bino seigneur héritier tambwe déjà na nsima caméra mbote ebele bebe monuel mbote na yo na yo sur espace wifi e préparé makasi mpo awa mpe prophète azoloba boye nayebeke no owa mpe na libanga mama eme ngolu cipamba mbote na yo merci mpe na malamu ebele osalela ngai donc natiki na ngai libanga kuna ya moke apres na kati merci beaucoup mpona émission ya lelo nzambe apambola bana nzambe nyonso bazwaki libanga kolanda bansi que c'est votre humble serviteur le prophète ngolo cipamba l'homme nda ya mamaki lelo bansi que zamba la sukate toya suku na ba vérité tokotalisa susu zilani okulanda vérité eza lokola lisasi ekosoa mais yango nde tikali kaka vérité parce que nzambo tozo salela yemoka zali le chemin la vie et la vérité bato banyokwami babetami libaku motema esui ezali ba obaza kati na vérité te balimbisanga pe te papa parce que vérité c'est bimi ata na sengi bolimbisi oyo c'est bimi wana c'est bimi bana nzambe basungama basi tokutana mbali ya nsima mais nakopambola mwa keleke bato libanga te kese na libanga nazopambola bana nanga nyonso ya église ya seka ndanu napamboli mpe napesi merci à mon papa l'évêque Pascal Mukuna abanzi ke bisiko zali na moment oyo c'est ton fils Zamba pambolo makasi papa pour la musalo sala pour na biso pour na confiance na banzi ke mutu aliboso ya makasi oyo encourager ki biso to bala ezaye parce que na ba vision na ngai na lingai na ken na 2023 on la table élection na profiter na bali pour na lobaki na bala ki na élection na pas fait ka bisika te ngolu ozo umela pona nini bala esi papa la bala bibala ndo moni to bali moi si kitoko zamba pe singa na zana lendo makazi ko commissaire partout mama Emerance abena ke bébé abena ke mama yaza sasa na chambre ngana ye na koti na sona be mama ko pe ke shirai bisika zali zamba pambole makasi Emerance Chipamba la femme du chef bisuko zali
Maman ya mapasi quand mingi te. Ah. On va umela kite mais faut bande ko ba yeba te. Eh, Bon, attends la émission. Wana to yesko. Betaka mom te ga umela kite ba misuso na ka maman na za masungi. Li passa. Mais bazo ya déjà. Ndenge za mazo préparer wana tuka ko la pambula. Église me bien na nous rendez-vous na biso zali le 27. On a début il y a Rayobot. Ndi maloba to ko lo ba ngwana. C'est un peu ça. Mbote na ba orateur ni otu ba ozala na mukolo wana. Mbote pe na papa JP le pasteur JP. Merci na matière kitoko na nteme to sola na déjà papa Paulin Mutombo. Papa Paulin Mutombo l'homme de traçage. Papa Paulin Mutombo l'homme de traçage dans le Bangladesh. Te wana ezambote ngapa pa mon musala ba nzambe. Maman Annie donc mbote bini et vous Annie kamwanya donc. Ngana bino tokutani mukolo zali koya le boss papa Paulin Mutombo motema maman Chantal ya bino yango wana donc. Tosani ko pambola maman Botingai azala ma première conseillère na makasi na maman Nzambe maman Georgette bisika pas Nzamba pambole makasi. Nzamba pambole donc. Seigneur, tokata tokom na suka po to risque to vanda ati 23h. Tokom da un suka.